Yango tosengela bandeko na biso bawarrior, faut naloba mpena na bango, bazongisa mayele na mutu, balonga yango na nsima. Mayele ya nsima, bamayele mingi ekenda na nsima na mutu. Bamba oloba ezanga sens ya mayele yango. Bamona mayele ekima bango na nsima, baka mayele makasi bango na nsima, baza très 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 intelligent. Elakisi nini? Batia conscience oyo eza populaire, batia billet 10 $. Bato baso bafanatike bao boya lokola bagaulois, lokola bacongolais nde bayaki. C'est la première fois namona petit peuple basomba billet na 10 $, 5 $. Oyo na esalama na Congo te. C'est la première fois, le 1er septembre, mbula ebeta na Kinshasa, na Congo. Siko ntango balobaka efingisi mboka, Fesiko efingisi mboka, siko babordeaux na balion, barideau wana etombola lokuma mboka, bapiaka osami na babordeaux na balion, etombola lokuma mboka. So olobi Ferre oleki Ferre, so oza musicien na monde, naza adressé na bamusicien so international. Soki oza musicien oleki Ferre, beta double date, obeti lelo, obeti lobi. Oui, bakosala yango, mais oyemba danger lokwa ye osala sold out. Bonjour chers internautes, bonjour chez vous, bonjour, bonsoir, partout où vous êtes. Bienvenue sur La Passion Télévision, la chaîne qui vous met toujours en actualité comme la musique, sociale, culture. Nyonso nyonso ezalaka toujours na kati ya La Passion. Et voilà, lelo nasanga moko te, naza na Susu de Gaulois. Ye nde tokoyeba kobeta na ye masolo ya tournée to mpe ya Ferre Gola, ndenge eza kokendele. Tobeta masolo ya U Arena, production ya Maître Gims et tout ça. Na nyonso wana nde nakopesa badetail ebele te, ye nde aoyeba ndenge nini tokolobela yango, to mpe ye nde aza na badetail plus ya kopesela bino. Sans plus tarder, na kopesa maloba na molobeli mpe tofungola page na biso ya mokoma lelo. Mbote. Ouais, mbote madame, mbote bato balanda biso partout dans le monde. Wana moni na Paris na ngai Tete Tumba Mungedi, na peso bambote. Soki namoni ye, namonaka mon vieux ya Edo Porto de Paris, ya Edo Porto de Paris, grand prêtre depuis Paris, na peso bambote. Pourquoi pas napesa mbote na Canada, babi na Corneille Boke, Corneille Boke na Canada, na peso bambote. Corneille Boke, bambote na bambote na Djoko Pepito na Lubumbashi, baza tellement ebele. Donc merci mpe na mpona invitation. Pourquoi pas apesa mbote na babona chaîne na biso ya kitoko, Patient, Patient TV. Nayebi ke baza mpe patient, baza mpe patient parce que baza mpe patient quoi. Baota biso na patient, baza mpe patient parce que nga je m'appelle d'abord, na bato bayebi nga te première fois, je m'appelle Chouchou de Gaulois, naza fanatique ya Ferre Gola. Autrement, ndenge yo présente nga porte parole, naza porte parole Ferre, naza jalelo nde naloba na terme na biso bakinois. Donc moto oyo, donc fou du roi. Donc mpo na ngai, Ferre akoma troisième personne ya vie na ngai. Tala kaka na baréunion famille, nakenda esu te. Nga komokeka nde obenga mba Ferre nde na ye, mokobenga mpe version na oya te, mais so obenga mba Ferre nde nayaka. Donc c'est un peu ça. Donc bato baza ebele bolanda nga na Chouchou de Gaulois, naza porte parole ya Ferre, naza fanatique na ye, nayaka kodéfendre ba vraie valeur, mais sauf ke nayaka kofingela Ferre bato te. Nayaka kolakisa tout le monde sauf personne ke Ferre aleki bango musicalement. Soki bao baleki Ferre na beauté, baleki Ferre na bana, baleki Ferre na bamomi, baleki Ferre na batakozukuma, mais Ferre musicalement aleki bango. Lelo mpe tokoyobaki baa mpe conscient. Yebisa misene lelo toma mosapa baki aleki Ferre na monde. So olobi Ferre oleki Ferre, so oza musicien na monde, naza adressé na bamusicien so international. Soki oza musicien oleki Ferre, beta double date, obeti lelo, obeti lobi. Oui, bakosala yango, mais oyemba danger lokwa ye osala sold out lokola Ferre. Donc eza mwa mpasi yango nayaka boye nafinga Ferre bato te, parce que bato balanda biso baa baresponsable, banga balanda mpe émission moko ke oyo ozosala baanalyse bango normal. Na oya mpe nalobaka bien Ferre te. Esika Ferre asali mabe, nalobaki awa asali mabe, awa Héritier asalaki bien koleka ye. Ocomprendre? Parce que lelo toza na défi moko oyo lelo, malgré bandeko nyonso bawayo bayebisa biso ke bapeya biso badéfi, mais toza na défi moko lelo, ti lelo bagaulois bokolongola yango te. Oyo eza défi ya barideau. Bobeta mpe na sali moko mpenaki bato baye te, mais botie barideau. Donc défi wana towana oti lelo. Donc maa mosusu lelo musicalement tokoloba te. Donc c'est un peu ça, baquestion eza yo, baréponse eza yanga kwa. Ah, d'accord, Chouchou, Chouchou, festival, tobetani masolo ya festival. Eza échec to eza réussite? Bon, omoni parcours ya Yesu oyo ngana tosambelaka, moi je pense que ezalaki réussite, mais bato oyo banyokola bamonaka baganya Yesu. Ocomprendre? Bato banyokola Jésus Christ de Nazareth, selon bango bamonaki baganya Yesu, kwani babomaki, babakaka na ekulusu, banyokolaka ye. Or ezalaki nzela oyo esengelaki Yesu aleka. Ndenge moko mpe nde otunga bafestival oyo lelo nazolobaki inutile tofete su bona ye na Noël. Pourquoi? Mais oyo niyebisaka bona ne ebataka kwa fete oyo ezalaki jour wana, ebate record nango te. Donc mpo na ngai nakolobaka Yesu aya na ye. Yesu azonga, parce que eloko tona festival ebeta na première du son akoya Yesu eza so. À part festival, tozela so nini? Mpe en plus, faut koyeba ke motu nyonso aza d'accord na affaire na festival te, parce que festival eza lokola évangile nde eyaka na Congo. Oyeke évangile mpo ya na Congo, Bacongolais mpo bandima, ezalaka mpasi. Bakata bacercle ya biso bamaboko mpo bandimisa bango mpena eloko ekobikisa bango. Bakati banda koboya te. Biso ndimi na soki vutuka biso na batani, me bayebisa bango kombo ya Yesu esauvaka. Mais il faut yeba mpe eloko mo, festival eza première biso, eza mpe première fois na Congo nakoyeba na monde tout ça, festival ya lolenge ya marque. Bafestival ezalaka nango, mais ya marque oyo kependake boya botala mpena oyo nyonso etali art, c'est la première fois. Po il faut yeba yango ke Congolais aza mpasi mpona s'adapter na culture. Congolais mesa baconseil moko, toke yinda, toke kuna, tokoboma bango, mobonge toleki bango. Donc bakoka bamesa na bafestival te. Baloko ya boye eza du nouveau ya Bacongolais. Donc il faut komona yango te, tomona yango te eza réussite par rapport ke mpo Bacongolais boye baloba boye, boye, parce que eza lokola Yesu atuna mpe bayekoli na ye: mpo na bino bato baobanga aza nani? Mutu aloba oyo Yesu azali yo, baobenga mosusu bao boza mwana na nani, oyo mwana nani. Mais ndenge moko mpe bato lelo oyo baza bana maîtrise ya festival te, oyo lelo boye bafestival oyo esimbi te, oyo esepesi Bacongolais makasi bongo par rapport ya festival ya nani? Parce que bacomparaka concert na concert. Siko so boyebi lelo festival esimbi te, siko boyena so festival oyo esali mieux que faire festival yango. Tosengela bandeko na biso bawawe, fo naloba mpena na bango bazongisa mayele na mutu, balonga yango na nsima. Oh, bawangi bayosala nini? Te, kasi mingi bato basala mal campagne ya bango, balese bafansi oyo bazalaka monguna ya culture na biso, balingaka culture na biso e avance te. Omona ba festival esimbi te, esimbi te. Ese Fally organise ata eloko moko boye, boyeza so festival ya Fally na bozwi mpe oyo Ferre Gola azalaki parmi bainitiateur, ayaki nango oyo. Comparaison eza, bato baza na droit lelo ya koloba ke festival esimbi to esimbi te, eza bato basala ya festival ndeti bamagie système, bato basala famille na Côte d'Ivoire, ndeti na Fraza kuna to na festival. Bango nde bana droit alobake eloko esimbi te, parce que docteur asalaka remarque na docteur moso oza infirmière, moto asala remarque obeti tonga mabe, ezaka moto aza infirmière to docteur te. Mais soki ngamba liboso amona mécanicien nde ndeko nanga aza bo asala remarque pa docteur, mais yo domaine eza mécanique, bino bawayo domaine na bino eza baconcert, bolingaka yayinda tout le monde, boyebi mambo festival te. Bona droit fungola mbanga devant festival mpona bosala yango te. Bo bana baloba bango ti bona babeka esimbi te, esimbi te par rapport ani topesi bon devoir batia concert oyo eza populaire, batia billet 10 $, bato baso bafantine bao boya lokola Bagaulois, lokola Bacongolais nde bayaki. C'est la première fois namona petit peuple basomba billet na 10 $, 5 $. Oyo na esalama na Congo te. Tomesa na baconcert ya ba 2500, 2000 francs, somi mpi osote mi mbala liboso namona zéro fraudeur na baconcert ya bongo populaire. Moto afraude te, bachèque basombi babillet na bango, adi chèque mamba na mboko, chèque misolo 10 $, asomba billet 5 $, asomba billet akota concert, epesami na motu nyonso te. Momonaki bachèque basombi mpo kuna tricherie ezalaki, parce que ezalaki norme, torespecte ba norme ya festival ndenge ezalaka. Bango bazoconfondre concert na festival. Or concert na festival eza eloko moko te. Concert bokoya no étouffement, boto bakisaka bato mbila, bazwa 100 francs kota sauter, mais wana ezalaki festival. Festival eza esika ya fête. Donc est-ce okenda na fête mwa fête étouffement kaka botutana, wana komi fête te. Fête ezalaki mpena ke omwa akende na festival, ezalaki mpena Bagola mosusu baolia kuna, Bacongolais mosusu baose détendre kuna, kuna musique ebeta, yango wana fête. Ezalaki baconcert teke billet bokende na bar moko kingani, osomi te billet, oya wana na mbula, baoya wana nyonso eya te. Baconcert moko teke oye na bar moko sosomi deux billets, bapesi 5 billet te. Batamboleli par rapport peut-être na organisation na bino. Organisation esali, organisation bien organisé par rapport nde ya bachangement badate mo esalima banunu, parce que bato baza baorganisateur festival la bayaki na idée ya 20 mai. Mama eloko osali plan no, par exemple plan, osali plan moko botonga bilanga mosusu na Bandal, osali mpe plan nyonso normal, mpo tomonaka ta bato baprofessionnel te bayi deya na plan ya 20 mai, balakisi biso deya na écran avant. Donc baleseli baprophète, balakisi biso makambo ekoya oyo tomoni yango, bayaki bien organisé, bien professionnel, ke bayebi ke na 20 mai tosala. Mais subitement oyo toloba ke biso oza na makasi kwa baautorité na biso te, bachande biso place, babiso ya padi peuple oyo bape na moment moko. Soki ezalaki ngana me totiki na moment moko na une semaine avant, mais so otali bapodium wana ti bademonta yango mama. Toyokai mpe na festival ya bino mpe, toyokai mpe bato mosusu bakotaki ofele. Kokota ofele, donc babala makasi ya baimage, balasa biso kaka moto akota ofele. Bamission eza bato basali bagolo na babillet na bango oyo bakati, banakati babillet te normalement, banoscanner. Soki bascanner, okoti na billet, donc dès que bascanner, okoti. Donc bango bateki babillet, ezalaka mobima, babillet bakataka. Donc bagolo basomba billet na bango comme il se doit. Bango batalaka kosali boye, batalaka na sur place, babosana te. Billet ezalaki ti. Lelo bagola omo te, banini na banso basala baanalyse bango. Ah, ifale ata noka babillet yango, bato baye mingi te mpona boye. Mais félicitation quand même, bagola basomba billet na bango 10 $. Moto ayebi biso teke nazwaki billet ofele, rien à part nde moto ya bonne foi kosombela Golo, asombeli Golo billet, Congolais asombi Congolais billet, Wengeman asombeli Wengeman billet, Biter asombeli Biter billet, parce que bina fina nga azala wana. Bato bonga mdimo mbosha biki na mbongo nasomba mpe moto billet. Donc bato basomba billet na bango, bango baotalaka na terrain wana, baotalaka na Paris mpe bo na streaming live. Plus de 42 000 personnes bazalaki na streaming live payant ya mbongo ya mosolo. Festival erespecte norme nango oyo balobaki, oyo basali 3 jours, esali mpe 3 jours. Mais pourquoi bino bozalaka na tendance ya koattaquer Fally bala moko? Ese navandi nataki Fally, yo moto otuna baquestion. Mais yo moto olobi ke bawarrior nde bazolobela. Mais pourquoi pas mpe totanga komone na église, batanga kombo Satan te. Yo na église naki tokosambela Nzambe Yesu, mais pasteur atangi kombo Satan, ese toyelai Satan ya mpe nde moto otunga makambo otangi ya Satan de la musique congolaise. Nde na répondre bo mabe, tozo attaquer nde na ndenge nini? Biso oyo bandeke bati kosala remarque na eloko bango basala nanu te, parce que ndenge oza journaliste boye, moto akosala remarque eza Ben Mavembo, parce que ye aza journaliste abi te. Kote okendaki boye, ndeti nga analyste nayebi journalisme, mais tosala remarque. Est ce que nde mona bango bosala eloko oyo eya biloko ya bana bato bambwa bacomprendre te? Faut koyeba bango mpe Congolais eza mwa mpasi. Congolais aza na maturité ya culture te. Congolais mpo na ye culture eza amona yango mpasi tan. Omoni soki Ferre anga impose yango, bacongolais impose na mboka na biso, ke mboka na biso babenga yango États-Unis d'Afrique. Tomeki toza na babiloko ya boye te. Eloko ya monene bongo oyo eza lokumu peut-être ya régime, oyo eza lokumu ya ministre ya culture, mais président aza ta autorité moko te. Mais Ferre aza kombati kaka na baautorité te, même na Satan na ye moko azalaki présent. C'est la première fois, le 1er septembre, mbula ebeta na Kinshasa, na Congo. C'est la première fois mbula ebeta le 1er septembre na Congo. Kota na histoire ya Congo, banda Nzambe asala Congo, mbula ebetaka na septembre te, le premier. Mais Satan na mpe azala sangani. So bino to mbula ebete, bozwaki yango ndenge? Biso tozwaka yango normal mpe tozwaka na contexte ya mosusu ke mbula, après la pluie vient du bon temps. Tomonaka yango mpe mbula eza eloko ya lipamboli. Bama Nzambe nabi, Nzambe yebisaka Mike na beta partout, bamise ebele mina bomona de beta partout. Événement bongo esalamaki, eloko moko eza impossible ekomi possible na moment ya Ferre. Siko ntango balobaka efingisi mboka, festival efingisi mboka, siko babordeaux na balion barideau wana etombola lokuma mboka, bapiako esami na babordeaux na balion etombola lokuma mboka. Mais olobi kende baautorité so mpe bana bayaki te, est-ce obengisa ye bango? Te, eloko bongo bokoki babengisa te, bazalaki na droit baya. Bazalaki bama. Pourquoi moto asi eloko bongo yabe mpona intérêt na bino oyo eza tâche na bino? Bino il faut bavila invité mosusu mpe en plus wana retard esami na Facebook. Omoni ke lelo na fête bato bainvité yo te. Non, normalement yo kasi bainvitation ekotaki te, bainvitation ekotaki. Eza kaka ya mauvaise foi ya mboka na biso, eza mpona Ferre te. Bamboka na biso balingi avancement ya mboka na biso, parce que lelo culture eza parmi babiloko etombolaka mboka na Balingi avancement te mpona kaka bongo te. Même tomatama ata de mama nabi bazwa bavoyage, bazwa baavion, bakenda bafestival ya bamboka mosusu, bakenda bacongé, banini, bavacances. Mais soki mwana mboka mwasi eloko ya bongo oyo eza mpona ye te, abengi bainvestisseur baya koinvestir na mboka na bino. Tovandi na mboka combien d'années? Au moins d'investisseur deya ndenge lokola ya Facebook ya nini aye na mboka. Mais mwana mboka moko azwi idée, abengisi bainvestisseur boya investir na mboka na biso. Oyebi rentrée ezongi ti oyeke bato basali na Facebook wana basepe, parce que bafutami, bazongisi bana bao baclasse. Eza avantage ya bino kaka bapesa lokumu wanene e na moment ya nani, ya président na biso. Mais moto abongo azomérite soutien, omérite soutien. Mais biso lelo tobanga eza première édition, début ezalaka toujours difficile. Moni bandeke babundisi basali normal, il faut po balobaka Ferre alelaka, alelaka kaka. Yesu Kristo alela, mwana na Nzambe, nduki yapa alela bongo. Ferre, Ferre alela te papa, moto akolela teke moto aza mpe na munduku lokwa yo neti so baautorité so baosala bon. Ferre so naki na moki wa pete, mais Ferre ayebi ya koyemba, aotika bon ntango basala ndenge elingi. Talaka moment ya bana samedi, Ferre ndule banda samedi, mais baautorité so bazosala réunion wana, basengi bakata balance. Tala degra bobebeke kuna bosala. Bato ya ngambo mosusu nayebi te, baloba basala bango mpe bongo te. Bamonake omona viso babundiso te. So oza na étoile te kuna, bamona étoile te, bamona asalasala te, alobaka tout le monde, bamona avantage eloko moko te. Babundisa yani, babundise na nini? Siko Ferre bamonake oyo amemamaka bato baza banguna ya culture, bato ah oso abeti, bamema culture biso mosuki, eza lokumu na ye. Donc wata teke lokumu ya mboka na biso, wata eza mpona Ferre adondwa tofina ye po, parce que lelo Ferre aza loya liziba beteste. Eloko nyonso asimbi, il faut ezwa ampleur, ozo comprendre? Donc lelo omonaki na moma ya balance kaka boye oyo toyosala no réunion, bakati ndulu. Boyebaki esika na bosalaka baréunion, botiaki ye wana mpo na nini? Botiaki ye wana mpo na nini? Mais soki etaki kaka mwa Nzambe, etaki motu oyo aza na souci ya kiti, malgré bapasi, malgré minyoko, abi te nakomisa mama otina. Soki eza première édition oyo esami, je pense que kanga date ya lelo, au moins ya deuxième édition, makambo ekosala, parce que motu oyo akwei na libulu moko boye, mbasi matango azonga nzela wana, otala su libulu yango bien mpo asaute. Eza première fois oyo mpe Ferre, eza première expérience na ye asali, eza première expérience na asalaki na ose nasala festival moko. Moniki akozala bamétise na babiloko mosusu te, mais je crois que baorganisateur baporter festival même le padre tozwi mayele, toyoki mbala nsima tokomema yango boye. Non, mais en fait azalaki ahonoraki Bacongolais, ahonoraki culture na biso. Non, Ferre, mais ahonoraki culture na biso, parce que aprésentaki batête d'affiche ya musique na biso ya mboka, parce que aprésente baKoffi Olomide, bave na biso Bozi, bato ebelebele, bave na biso JB Mpiana. Donc omonaki Werrason azali wana, apreste comme c'est dommage, apreste na motema malamu. Baévénement, baspectacle tomona na badouble Zénith, Werrason na produit wana, plus que omonaki so mpe na akati spectacle, bato bagangi, Bagaulois, Bacongolais bagangi. Omonaki ayaki mpe na motema moko ke na souci ya critique. Bacongolais nyonso Bagaulois? Te, ese eloko wana eza ya Bacongolais te, eza eloko na bato, eza ya Bagaulois, ezaki eloko ya Bacongolais te, mama. Siko nani Werrason aza Gaulois? Yo asi bana maison baki babénéficie te. Ozwi nani oyo, Prince Dango azalaki wana, basara lula babina file, malheureusement abeti te. Ozwi banani, baibrato bazalaki wana. Eza festival international des arts et culture, eza mpona mboka. Bakutani na problème te, mais bakutani na musique, bakutani na se, basololi. Yongi bakutana kaka na ndako lokwa nde bakutana ndako na table lokwa nde Richa akutana na Werrason. Mise fo kutana mise na système, mise tokokutana mise, tomona bino kaka boliaka kaka, bozomela kaka wana, boza mise, boza baambianceur. Mais Wera na nani, na Fally, na Ferre bakutani na musique. Ferre abenge na mambo etali musique. Donc rencontre na bango, parce que baza bastar, bomona mwa te, bato mwa bazanga mambo osala. Wera avanda kaka boye, nakokutana na Ferre. Soki Richard wana mosusu peut-être awe epa Werrason kolia yango, aza occasion bakutana. Mais Ferre fo mema Werrason na musique, bakutana te. Oyo esalaki esengo, Ferre oyo asalaki producteur, ke producteur avandi, bamusicien baopreste ndenge Magic System asalaka, ke avandi, bamusicien baopreste. Eza patron ya festival, invité vene Werrason, ve Werrason asepesi Bakinois, presque dango bato tu bayaki wana, bacontribue. Bato bakota te, Werrason na Ferre bakutana te, bakotanaki, bapesa biso le meilleur, batombola kiti na biso ndenge Werrason asala yango. Mema bravo na artiste, merci na Werrason mpona invitation. Toyebi ke eza mbala liboso mpe ya suka te, mpo baédition eza ezocontinue. Baédition eza ezocontinue. Chouchou, tolobela no makambo ya production ya Maître Gims mpona U Arena, mbozongo ndeni? Moni nga comprendre te, moi yango to naobeta se te, naoloba bango chaque fois, bandeko na biso bawario balongola mayele na nsima, bazongisa yango na motu esika mayele ezalaka. Bon, totiaka Ferre aza parmi baproducteur ya Festigola, aproduit, Werrason aza parmi ese elongoliki grandeur ya Werrason. Mais soki motu aza na Roger Ngando, oyo Roger Ngando abeti JB Piano, aza porte parole marketeur ya BCBG, azwa mpenake mbongo, abimisi, afuti patron na abetisi, elakisi ke Roger Ngando aleki JB, soit biza selon bango bato ya mayele nsima. Soki Gims abetisi Ferre, mabe nini? Soit disant, nayebi te eza bongo, soit disant soki eza bongo, soki Gims arespecte banorme ya Ferre, cachet ezalaka boye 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 boye. Mais c'est parce que bango bakontaka ye lokola musicien te. Bakontaka Gims musicien, bakontaka nani? Takusukuma. Yo ndo oyeba. Gims aza musicien, bakonte. Musicien bakontaka ye. Yana lobi kasi te, bango bamonaka Gims abeti, eza problème te. Ferre so Gims abeti, Gims aza n'importe qui na musique na biso, surtout na monde, aza n'importe qui te. So abetisi frère na ye ndenge moko mpe bango bazobetisa René, so na F Victime bazobetisa René, mabe nini eza? Misi akobetisa misi, eza mabe te. Bakomisa eza kobanga, bamonaki toya kofasile etalo mpo billetterie le 5 awa. Oyo lelo sali wana ezwa première sold out banda basalaki bacréer yango, ezwa première sold out na Ferre Gola mpe 42 000 places, parce que bayola biso basima oyo eza 28 000 places. 28 000 places ezalaka na 9 catégorie te, bake bavérifie, 9 catégorie ya babillet ezalaka te. Ferre azwi 42 000 places, parce que lelo Ferre so azwi 23 000 places, seke aza na mposa bagola mosusu baya te, parce que lelo Ferre amérite basala ba 1 million de places mpo ekoka Bagaulois, hein? Bozongisa mayele na nsima, bolonga mayele na nsima, botia na motu bawario, ocomprendre? Omonake sali wana ezomérite Ferre abeta, parce que emoni lelo Ferre lelo aza lelo garant ya musique na biso. Donc esika Fally abebisi, toza na droit tobongisa, parce que bino botalaka ke bolandi, toza na droit. Biso Ferre atalaka te ke alanda, alanda te, mais atala aya mposaki, amoni ke leki na ngai abebisi, ngai ya efonana, nabongisa, nasoigne image ya musique na biso. Ferre omekita abeta basali wana, même bapuisque basali wana yo Arena mpe, en plus eza ya mutu te, eza ya soki utata na bango ya mission, atikala bango lopango malonga te, bongo atikala bango sale. Oke, Ferre aye wana, sala eza bato ya ndemu nyonso na mposa kobeta, abeti siko bango mpe bato abeta na nsima na bango, po moto abeta liboso asala wana, eza mission na bango te ya bafanatiques. Mayele ya nsima eza mission na bango te. Mayele ya nsima nde esu. Mayele ya nsima, ba mayele mingi ekenda na nsima na motu, bamamba oloba ezanga sasa ya mayele awa, mona mayele ekima bango na nsima, baka mayele makasi bango na nsima, baza très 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 intelligent. Elakisi nini? Mbula maître, yo mo comprendre te, ça n'engage que moi. So olingi nayebi so elakisi, tolobi yango, bakaboli 5 ans mpe 5 ans de prison, ondimi so oboyi, etikali. Donc omonake sali wana lelo, Ferre azomérite abeta yango, parce que il faut tosoigne image ya musique na biso, il faut tosoigne yango, il faut sala wana mpe zwa spectacle comme ICD, il faut sala yango nde bapeka wi bacongolais mo bazalaki wana, parce que soki bobenga Ferre aye na nsima, soit disant moto aza guide, so misala bango ya bato mayela ya bafanatiques, mayela nsima nani, misala bango bato oyo abeta na nsima, bon, bape baguide na ye, po abeta na nsima ani ya Kamora, so wana abeta na nsima buna bo, siko bango mpe babuna baguide na ye, eza na sens te. Eza sala bato batia nyonso babeta. Lelo tomoni bango na États-Unis, batie bade na États-Unis, baye na oyo Ferre auti na États-Unis, so donc nde baokende kuna, to bani balandi Ferre. Eza mboka bato, eza basala bato, eza carrière, moto aza carrière ndenge esengeli, moment important babengi, faut abeta, il faut abeta. Otolingi olobela matournée ya Fally Ipupa? Banaoloba biso batie badate so na États-Unis d'Amérique, tournée na Amérique, mais na oti obeta yango Ferre, so nde baokende kuna, to bani balandi Ferre. Bolandela yango? Eza na biso bato oti wana mayele na motu. Bolandela yango pourquoi? Nalandela yango te, naopesa eza mpo bango mpe balandela ya biso. Toki Bukavu oyo eza Ferre aza Kongola, azomekita akende Bukavu, akende Bakongo, akende Mbandaka, akende partout, akende Bukavu, alandi. So mopanzi wana bango basali, bino bolandi bango na nsima. Siko bango mpe poani biso oti États-Unis, bango mpe kaka États-Unis, totuna ba question. Biso tobeta, babeta baarena na bango, basisi bazongi. Biso tobeta baadidas Arena, baGenève Arena na Europe, bango mpe wana bazonga na Europe. Même baoyo baÉtats-Unis eza continuité ya barideau, kasi elona malongo baproduit kuna, basala baflop na banini na baconcert baya baÉtats-Unis wana. Donc lelo Ferre aza le seul moto so akobeta na mboka mo bokobanga te, bo à l'aise, eza Ferre Gola. Wapi ala toyebi kosala bafala batia kobeta baÉtats-Unis, tobanga e Nzambe na ngai e rideau oza su wana te, même bafanti ya momo baobanga. Or na momo oyo ngai bi bato balie baloba mingi te, bauti olia ti, faut bapema ti, bamela mai, bapema ti. Bino bouti olia, bobosangi, faut boyebisa bawario ke boya butu na baconcert, soki na balili na banini na bo wario kolinga te, wario moto ya mayele nsima kolinga te nini, rideau remplace cette fois-ci, yaka nde oza na place ya rideau. Mais bo baotaka ni Festigola oyo lelo, bon, mais peut-être lelo il faut batouche yango, parce que lelo Festigola eza du nouveau mpona bango. Donc omonake biso toza na problème na bango te, toza na problème mpe na bango. Biso na problème todéfendre musique, todéfendre culture na biso, parce que loso Ferre aza te na biso, ke culture oyo ekolala. Mais gloire à Nzambe, otika Ferre Gola toujours en vie, awana bainitiative ya sika, parce que soki bino époque. Est-ce que tu sais que de l'autre côté mpe baza mpe compté parmi bamusiciens ya musique africaine? Oui, baza compté, toboyaka te. Oui, numéro 1 ezali numéro 1 ya bamusicien nani azangi nkombo. Mituna eza yanga. Soki numéro 1 ya bamusicien yango, soki Ferre sikoyo aza numéro 1 nde ya bacouche nyonso, aza numéro 1 ya baministre, parce que asa mie koleka même baministre ya mboka na biso, aza numéro 1 ya bamusicien chrétien, ya bamusicien profane. Ye so aza numéro 1 ekoteka ya bamusicien profane peut-être, mais so Ferre aza numéro 1 ya mboka. Ferre aza ese moto aapportela no quelque chose na culture na bino, malgré les comment, malgré tout aoporte ao toujours kobunda mpo na culture na bino. Non, pour faire moto aobunda mpo na intérêt général et non moto aobunda mpo na intérêt personnel, et non moto aobunda mpo na intérêt personnel. Donc biso lelo toza na conseil na biso na U Arena. Je pense que tokosenga na bagaulois, bacongolais, baafricain baleka basomba billet les 5 awa. Je crois que lobi eza jeudi, je pense les 5 billetterie ezofungwama. Sikoyo okomona dans peut-être soki ya 3 mois, orisque tozwa sold out. Biso mosusu plaque yango bapesa biso avant concert, plaque oyo bapesaka wana ba peu près soki de 40, biso so bapesa so donc 42 000 places, avandi plus de 42 000 places obi. Ozala. Nango ekutanga na nini, na Brazzaville, ekutanga na Brazzaville soit na Mbandaka peut-être. Nana makambo mosusu naosala so, si Dieu le veut, je peux être là même au mois janvier, au mois de janvier, c'est ça, non, au mois de janvier je peux être là. Tozala biso na biso, important eza te koka mo ba biso, faut yebanga différence, comprendre nga. Biso toya te kaka toza biche, biso toza kosunga fanatique na peut-être soutenir Ferre, mais kosoutenir Ferre eza te keke natipesa bapasi na nga lokwa bandeko mosusu. Donc yo soutenir musicien, atikeli bapasi na ye, fo musicien afutaki ndako, musicien na bareconnaître, ayambi, apesa bis, toyebaka te. Donc biso toyake, toyebi Ferre, tosoutenir ye, ake liboso, parce que nde nasalaka na Ferre, nde nasalaka na réel, nde nasalaka na vita, parce que naza mpe véhicule, naza mpe madrilin. Je ne passe pas to nakumisa bango, nalukaka intérêt moko lokola bao kobeta kani biso Ligue des champions, bamema ngai te. Ferre akenda tomo ebende na mboka, ndenge mpe Léopard akendaka tomo ebende na mboka libanda. Biso Bacongolais oyo akini tosepeli ndenge moko mpe tokosepela yo ake na Ferre, ndenge akoteka image na biso comme il se doit, ndenge akoteka musique na biso ndenge esengeli wa. Ok, Chouchou, je pense que nous sommes déjà à la fin. Mpona baoyo bamonaka Ferre Gola azaka, musique na ye ezalaka un peu compliqué et tout ça, malgré bakombo nyonso tutu, Jésus de nuance et tout ça, mais bamosusu bazalaka na tendance ya kodimela ye te. Mais Ferre adena bandimi na ye ti eza baprotestant, baa bacatholique, bandimi baa baprotestante, bato ya vuvanu baa bavutuka te, bato ya église de noir baza bachrétien te. Bo bandi, donc moto andima eloko ese moto oyo osangaki ye mosusu kimbangiste, oya oyo se bon musulman, oyo se mamo Jésus aza danger puisque ala andima ne Jésus aza nini, mais ye mpo na ye ala nde mo mpe na binga so musique selon wana, selon bango. Moto aa na kote nalinga ye kwa moto abaso eseke ndima Real, ata kutu tala basa komi mbwa me baboyaka Real. Siko bango mpe makeki mbwa na bango make bakomi na âge ya ménopause musicalement, baboyaka Ferre. Siko tosala na bato bongoni mpo bato bongo bana na bafanatiques na bana mvutima moko baza délivrer, peut-être bakoyeba mpe. En plus, faut basala effort, balongola mayele kande tobeta se balongola mayele na nsima, bazongisa na motu oyo esala bango eza mayele eza na nsima. Ok, merci beaucoup Chouchou. Je pense que nous sommes déjà à la fin. Moi, maloba, mibale, misato na balandi so balandi biso mokili mobimba. Ouais, maloba baya nayebi ke billetterie eza wana, Bagaulois, Bagauloise, bosomba billet. Donc babi mama Nana Ngombe de Paris, billetterie eza déjà ouvert. Pourquoi pas na mpe eza nasenga na Tete Tumba Mungedi, so namonaka mon veilleur de Porto de Paris, babino oza na Paris wana, nayebi ke plus de 1000 billets eza déjà réservé na mopanzi na bino. Donc bosoutenir Papa Hervé ekosala bien. Pourquoi pas mpe asenga na bosa telema ebele JR Flambembo depuis Paris, babi réservé déjà babillet. Amida Esuka depuis Turquie, Amida Esuka depuis Turquie, napesi yo bambote, napesi mbote babi na Maison Le Triomphe, namoni Nijo Wasola wana, babi bangambo nyonso eza na biotique, saisi mambo ebele ebele, babeti bapolo ya bien mpona anniversaire, mpona bacampagne, mpo mambo ebele, babi passe na Monga Fula wana na Maison Le Triomphe, okozwa biloko wana nyonso. Merci no mpe mpona opportunité. Napesi mpe merci na bato balanda biso, baza tellement ebele so na bina banda awa, donc eza mystique quoi. Bon, numéro téléphone eza bon mingi, naopesa te parce que naopesa cette façon finga na français, na finga na lingala, toke bongo. Donc +243 85 32 37 568. Otala na bapage Facebook na nga nyonso, Chouchou de Gaulois, partout na baréseaux sociaux nyonso, obeti kaka Chouchou de Gaulois, ozwa ngai wa. Et voilà, merci beaucoup. Merci à vous, Chouchou des Gaulois. Merci beaucoup, chers internautes. Et voici, et voilà, plutôt, nous sommes à la fin pour aujourd'hui. Un grand merci à la grande équipe de la Passion Télévision. Un grand merci à mon PCA Yves Neboula. Je salue la DG Naomi Isamba, Dimitri Bonganya, la PC Minombo Telsika Bozali, Jean-Olivier Kapinga. Derrière la caméra, c'était Shadrach Kinsala, mon soldat. Un grand merci à vous, Shadrach. C'était votre humble servante Fatou Chamala. Pour plus d'informations, ou soit si vous avez des remarques ou suggestions, appelez-nous sur +243 82 53 25 322. Merci beaucoup et bye bye.